Sarah Tola TV. Baya vraiment tosepela elongo. Donc Villa Nova eza orchestre oyo tobenga yango entreprise, équipe de rêve oyo motu to arêvaka abeta na Villa Nova, ocomprendre? Bato tu omona balaka na baorchestre na bango bazobeta, barêvaka orchestre oyo Villa Nova. Villa Nova eza goût. Nga akoti Villa Nova, donc kucha mpona maestro Fabrigas kolongola biso mpena na baorchestre ya quartier, kokotisa biso na bavilla Nova boye. Sarah Tola TV. Donc faut barespecte moto oyo maestro Fabrigas tant qu'aza guide suprême ya génération na ye. Donc yaza motu oyo apesa bato goût tobandaki ya na biso kolongwa. Bien, ah? Ye moto apesa bajeune goût ya kolongwa. Olongwe mpena orchestre, osali orchestre na yo mpe ekoma opeselo mpe mwa makambo, ocomprendre? Soki Fabrigas alongwaka Wenge Muzika Maison Mère te, bato ebele balongwa. Balongwa. Bato ebele balenge balongwa te. Ti lelo ndongo amona kaka bato balaka. Ka wana kaka, Elinga okoma Wera, alinga okoma étouffé parce que bato baleki ebele baoko kolongwa te, ocomprendre? Sarah Tola TV. Ocomprendre? Siko Fabrigas acréa mpena génération. Lelo oyo baomona ya mbala, baomona ye aza nani? Poulain. Ya mbala. Ya Fabregas. Nde na ya mbala nde na Ya mbala bina file, ya mbala ye wana. Oh. Komboni ya mbala. Depuis quand? Oh, depuis Diego Milito, napesi ye mbote, mon frère. Ye tobengana na bandoi depuis Diego Milito alaka président na bango, donc leader na bango na kati ya orchestre. Kombo ne alaka ya mbala, kombo topesaka ye ya mbala. Bango tuna ba Bodino. Ah, bango nyonso Sisi, bango tu bale bamusicien Diego na ngengenge. Tika boye. Oh. Eboyo oyeba yango te. Sarah Tola TV. Ezali koencadre bango te. Na 2007 Tutu Kaluji alongwe BCBG, ocomprendre? Ah, Dieu merci, lobi na ozala na ngiringiri baya ya ndenge ezalaka nde mpe nasala mpona ya mbala bina file nde nasalela ya orchestre, ocomprendre? Ndenge ezalaki, ocomprendre? Siko Kaluji na nga eza siko lisolo ya yaya na leki, leki. Masolo ya famille. Sarah Tola TV. Ya mbala eza kombo bopesaka ye banda na ngiringiri, kombo. Banda na ngiringiri na 2007, kombo mpona na pia ye ya bina file. Bina file, bina file, maestro kaka moto afula ye, apesa ye makambo. Azalaka nde ba ya full boss, banani, alaki ya maestro mbala. Nyonso azalaki ne ya mbala. Ya mbala, komboni mpe ya mbala. So mpena oleka na nzela, obenge ya mbala, aotelema oyambo mpena bien, ayebi ke yo oyebi ye mpena bien. Sarah Tola TV. Mais botangaka bato nyonso tu, botangaka Vibrator te, pourquoi? Te, ye azala lokwa aza te, ye azala na bomoi. Azala te. Azala te na bomoi. Azo existe te. Azo existe te, aza te na mambo oyo mpena. Atika aloba neloko te, atika bato baosala makambo, basala makambo na bango, ocomprendre? Donc ye Eh. mwana Villa Nova te. Te, ye mpena, donc ye aza te. Ye daa nalobi ke azala na bomoi, azala soki na lilita, ocomprendre? Trace eza te. Donc ye longole mpena na makambo oyo. Sarah Tola TV. Bodino. Ok. Shomi mwana malamu apense mpena, alobi: ah, mais Asala ndenge level collègue nanga animateur, banda orchestre esalama kaka tobwakaka, tobwakaka, nga nde bacri tobetaka te. Asengeli epa ya patron, epa ya boss maestro Fabrigas esi abi: patron, est ce que moyen eza te nga nape natinda ata trois invitation ya pamba na Pakistan, nabenda ata collègue nanga animateur Obine na ata mwa deux musiciens, ata na garçon ya libumune na bina wana, tomema bango ata casino? Maestro Fabrigas mpe abaki te: oza mwana mayele wana, likanisi ya bien. Apense bien. Tokopesa invitation, opesa ye comme ça, baya esala mpe bao bien na casino, mpo casino bato ebele, mokili mobimba ezala wana. Ah, donc baza parmi bato babeta balever les rideaux. Alever les rideaux. Ye sikoyo moto abengi ye eza Shomi nde asengeli ye pa aprise. Top 10, 10. Confort et proximité du service. Véhicule neuf, tarif accessible pour tous. Majabou Cab, votre solution pour vos déplacements. Majabou Cab, à l'heure, à la journée, réservation aéroport. Majabou Cab, votre solution pour location des véhicules. Majabou Cab, 085 435 00 00. Majabou Cab, location disponible via application Android et iOS. Majabou Cab, l'univers du confort. Sarah Tola TV. La chaîne qui assure, qui assure. Bienvenue na émission na biso ya Salon d'actualité. Salon d'actualité lelo memi biso na orchestre ya Villa Nova ya Fabrigas Maestro, l'homme de Robonzele, na kati ya Villa Nova, na kati ya bavillageois. Lelo tokoyamba villageois moko na nkombo ya Dieu Merci Mpaka Molobeli, oyo azali bongo porte parole ya Villa Nova. En tout cas, tokobeta masolo ebele. Tokobeta masolo ya le 31 août, Casino de Paris, avec l'artiste Fabrigas. Tokobeta masolo ya le 12 juillet, Stade de Martyr 2025. Tokobeta masolo ya le 9 mai 2025, Zénith de Paris. Et sans oublier, tolobi toza na kati ya Salon d'actualité, tokolobela mpe baactualité oyo eza ndinga-ndinga, ezosimba vraiment culture ya mboka na biso to mpe musique ya Congo. En tout cas, un grand merci na bameilleurs fans du monde. Un grand merci, sponsor officiel ya émission oyo eza Kams Schengen, mon grand frère, un grand merci à toi. Un grand merci na champion Wadol, champion ya bawadol, pourquoi pas na Geke Mogrosso le designer. Et un grand merci na ba meilleurs fans du monde, batu nyonso tu bolinganga, batu nyonso tu bolingaka Villa Nova, ba villageois, bozwa mpenza bakiti, parce que moko ya bavillageois toza na ye vraiment na kati émission awa, topeselaka makambo ndenge ezalaka. Et un grand merci mpe na bato nyonso oyo balingaka bonne musique ya Congo, bameloma na bonne musique, un grand merci na bino. Bozwa bakiti, bosabonner massivement. En tout cas, tobaki tokota décembre na babone oyo te, donc il faut tomatisa bar likolo. Bameilleurs fans du monde, nalingaka bino mingi. Bopartage déjà émission oyo, parce que salon d'honneur, salon d'actualité eye na makambo nango mosusu. Merci beaucoup na ingénieur Josué derrière la caméra. Un grand merci mpe na tata Nzambe mpona souffle de vie. Un grand merci na maman Gina Amatu, motema ya papa Aaron Amatu, le prince de Dubaï. Dubaï on arrive, Dubaï on arrive. Maman Gina, Josué azoya, ingénieur Josué azoya Dubaï. Et un grand merci na ma boss, ma grande sœur chérie, je l'appelle ma boss tout court, un grand merci à toi. Un grand merci na Fondation Olangi. Un grand merci na couple Bondo. Sans oublier le 27 juillet, toza na Stade de Martyr avec le pasteur Mike Kalambai, ingénieur Josso Kotier la biso déjà affiche. En tout cas, bana Nzambe nyonso, tokutana le 27 juillet na Stade de Martyr. Bino billet te, nayebi tozozela nini? Donc bokende na ba point de vente nyonso boza komona na betando eke, omisombela billet na yo, misombela t-shirt na yo, ekozala malamu mingi mpona lokumu ya Nzambe. Alors, Dieu Merci Mpaka, bonjour. Ouais. Bonjour Est Saratola, mama na bango tout. Nayebisi yo. Deux fois te, ata baboyi, biso bato talaka, toyebi ke yo nde mère na bango tout. Donc santé vraiment ça va par la grâce de Dieu. Et puis na profite opesa bambote na bato tout baotala biso de partout. Donc na yo moko na chaîne mobimba, na nsima namoni ingénieur Samuel. Josué. Josué plutôt, ingénieur Josué, bambote no yango wana esika ozali. Donc et puis na bavillageois, bavillageoise nyonso partout dans le monde. Donc bambote na bango. Merci beaucoup. Quant à moi, je dis un grand merci à la Fondation Neema de Madame Ketia Olangi. Un grand merci à toi. Et un grand merci lisusu na bandeko. Ah, nana batebela obwaka eh. Mais émission oyo toke non malé malembe po tension ya mwa likolo. Bato nyonso to boyebi ke na bwana posa na bwaka na obwaka bino moko moko. Président Bébé, la présidente Maman Nathalie, un grand merci à toi. Et Dieu Merci Mpaka, bonne santé à Villanova. Ouais, Villanova ça va, Villanova mambutu kitoko. Donc ndega tolobaka ke oui, na pala père na biso mambutu carré. Donc naza sur na ba réseaux sociaux mo ozomona nde Villanova ezopema, ezovibre. Donc ezolakisa déjà ke Villanova mambutu eza pepele. Donc déjà nde toaboye touti Loja, tobetaki na Loja, tole na ndule kote kuna. Donc tobetaki samedi na terrain Lumumba, mambutu pene eleki pepele, osanti pena ke banzembo ya gomme gomme, tobenga yango levire. Soki micro ekebo, osanti ke niveau bandeko na biso ya Loja Sankuru wana, niveau bazalaki wana, niveau bazoyemba gomme. Donc goût ya vie yango wana Villa Nova. Gomme, gomme ezo effacer. Ezo effacer babiloko tout, berere tout ya biso bato, ezala na Villa Nova, ezala libanda, babiloko tout yon tosalaki gomme gomme, eza na mpona kolongola babiloko tout ya mabe, tozonga pena na mumpe pena aptitude mumpe, ndenge maestro ayebisaka bango ke ifo toluka kimia, paix. Donc voilà, yango wana ntina tosalela ye bango gomme, elongolaka babiloko tout ya mabe oyo eleka eleka. Donc Merci beaucoup, Dieu Merci Mpaka. Je pense que toza na image ya concert à Lodja. Ouais, si. Ouais, oui. Tosengi na régie, ingénieur Josué, tiela biso nanu image à Lodja et puis on se retrouve tout juste après. Sarah Tola TV. Mpona nga Brenda Bonangi. Sokozongi DG, nazo vivre en danger. Balade eza oyebi ke calendrier pe respire. J'ai pas privé la paix intérieure. Ouais, non, Excuse-moi d'être pervers. Chantez s'il vous plaît, chantez s'il vous plaît. Dans le repère de mon cœur, j'ai perdu mes encore. Maboko mpona bino s'il vous plaît, maboko mpona bino. This is Villanova, you know? Yes. Saratola TV. Voilà, un grand merci à ingénieur Josué pour la image. J'en profite de dire un grand merci à Diezola, agence eza fiable. Ochelo on a tongo. Eloko na ona tongo na poko ekomi. Donc Diezola, un grand merci à toi, clin d'œil spécial à toi mon grand frère. Tout mona image yango oyo bandeko bauti pe kolanda et concert oyo ebetamaki na Loja. Apparemment Fabregas a travaillé, hein. A travaillé makasi. Mais donc communication, on dirait, parce que neti boye yo oyeli biso abetaki na Loja. Mais na toile, on dirait image ya Loja tozo sentir mpenza te. Qu'est-ce qui ne va pas na communication ya Villanova? Ah oui, merci. Nayebi ke bafrère na ngai bazosalasala bémission, mais eza mpe bien mpona remarque ere omoni oconstate ke eloko moko boye neti e marché te, faut koloba. Mais oyo ngai nayebi, baosala baémission na bango et puis ngai surtout talaka na émission. Voilà, donc yango wana, donc mambo ekende mpena kitoko, bandoko baobunda, mais to faut kosala esu baeffort. Oui, parce que Fabregas auti se produire na Loja. Na Loja, oui. Mais pas mal de bruit koyoka ke concert moko esalamaki. Si, si. Je sais pas, peut-être eza stratégie Fabregas akomi nango ou bien bozela kaka bolobelaka Casino de Paris. Bon, eza nango stratégie te ke maestro akomi na stratégie moko boye neti kaka ya silence, non. Biso cope na biso eza koloba. Koloba. Comprendre, mosala na biso eza koloba. Nga Fabrigas te moto akoyebisa nga ke Dieu merci lave kende pa este Saratola Nzambe na bango osala émission, non. Eya volonté na nga moko namoni eke te nalamusa yo, oyamba nga na plateau na yo. Ocomprendre? Donc eza eloko faut totambola nango, faut eza automatique. Ocomprendre? Musique bakotinda biso te ke kende oleka te, non, faut biso moko tolekaka. Ezala bamusicien. Eyala bamusicien, bachanteur, animateur, bato to ekipaka te, même danseuse mpe asalaka mpe émission. Donc voilà, donc ndenge eza boye, natali ke towana événement tobeta nao na Loja et après towana trois événements na ne oyo towana événement monene neti Casino de Paris oyo faut torobotiza yango le 31 août. Ocomprendre? Natali ke te faut nayeya nakutana face à face na Saratola, tosala tolobela Casino de Paris et puis année prochaine tokolobela le 9 mai à Zénith de Paris, tokolobela Stade de Martyr oyo tokobeta le 12 juillet à 2025, tu vois? Donc eza makambo te ke faut batinda motu. Donc eza mambo mutu na mutu esika aza, nayebi ke émission baolanda partout na monde. Donc mutu to esika aza, nayebi kozwa part na ye awa. Donc voilà. Le 31 août, Casino de Paris, tiela biso affiche avec l'homme de Robonde. Ba surprise eza nini? Est-ce que préparation boza ko se préparer en conséquence? Makasi ya kosakana te. Soki otali liboso, toala orépété mardi, vendredi tofongoli porte mpo na mututu. Mais lelo pene ekomi pena mercredi. Hier torépétaki na Millionnaire Club. Vraiment merci, coup de chapeau na batutu bayaki wana. Donc ouais, déjà nga moko nazala, hein. Fabrigas azo bosser dire, hein. En tout cas nga moko nazala na répétition. Namona mwana mobali ndenge elamba ya pembe ekomi mai ezotanga. Vraiment, siko omoni makambo ya boye eza mambo ya kolobelaka. Lelo oyo nga na oloba no tokoma orépété. Jour arep ekipa lisusu te, tokofandaka ya boye, balance message pa chef d'orchestre Francesco Toti, meilleur drummer ya génération. Akotia message ke ndenge nini lobi tozala na répétition, lobi to mosusu tozala epa après, lobi tozala na millionnaire, lobi tozala boye. Donc rep ekite, ekipe esusu te, ko mpena balundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi ekipe te. Donc tokomi mpena otambola na pongi na misu, donc pongi moke, mosala ebele. Donc bato bakoya na Casino de Paris, Sara Tola, nayebisi yo, ya mama événement. La viva mamba somo, hein. Deux fois. Sauf que eza métier na biso, babiloko eza bapréparation, tokomemisa ngo na média te. Omona na tiaka video mwa ya moke, mais oyo namonaki, c'était chaud. Voilà, donc yango wana, donc bato bakoya na Casino. En tout cas, bavillageois, faut bosomba babillet, hein, bosomba babillet. Fabrigas mpenza si si aza kose préparer mpo asepelisa bino. Deux fois te. Donc merci beaucoup na marketing Saratola. Et puis bato no basombi babillet te, bana mwa retard, mpo Kongola na système osomba billet avant de soit na veille ya concert asombi billet, mosusu mpena na porte mpena. Kaka osomba ne cash. Donc ebele bazanga baplace. Et puis ya na basurprise moko eza wana, tolingo dévoiler yango te, mais bato bakoya Casino de Paris mpe eza na bato mosusu baotunanga, baolobake: est ce que oyembela biso bamopepe, batabita, babrenda, baépave, tout? Donc banzembo tout oyo esepelisa bango, oyo efrappa na monde oyo, bayebaki bakoyoka ngo na kati ya Casino de Paris. Mpe eza na basurprise na bango eza wana. Donc eza événement mo soki oraté, donc oraté tout na ne oyo. Nakoti na ngambo ya surprise. Si si. Casino de Paris oyinda. En tout cas, un clin d'œil spécial à toi, Fabrigas Maestro. Basurprise, est ce que tokomonaka basurprise oyo te euti obetama na bandeko na biso mosusu ya baartiste? Mpo mikolo oyo so toyoki surprise teke baozwela biso musicien, bayeli biso légende moko apaloli. Est ce que surprise ya Fabrigas Maestro, bavillageois bazela, eza surprise nini? Bon, omoni, eloko nyonso eza surprise. Balobaka te. Badévoiler yango na moke, bato baya kokutana nango wana. Mais bien ya biso Villa Nova eza todiembela no na surprise te, biso yala no mosala. Mosala, ok. Faut koyemba, kobina. Mpo bato mosusu badévoiler basurprise na bango bien avant deya, toyebaka ke un tel akoya, bafani na ye mpe baya. Wana etikala esu surprise te. Basurprise mosusu moko, ata mosusu kolo makambo adévoiler te, mais bato balaka nzinganzinga, babimisi, ekei. Okompa misusu mpe aoraisonner ne kaka: ah, nde naomona bien na vie oyo ekozala vie oyo. Ocomprendre? Siko biso surprise wana, bato bakoya nde bakocomprendre yango. Mais surprise nano te, faut musique nano, bato basepela. Bayoka nano. Biso mpena musique nanu, mpo surprise ebetaka nango musique te. Okosala mpe surprise mpo okiti mutu moko boye wana, to mosusu yo na mutu yango mpe boyembi mabe. Ozo comprendre? To mosusu yo moko mpo oyembi mabe. Ocomprendre valeur ya surprise eza? Donc bato baya, oyo basombi babillet te, basomba babillet na bango. Nayebi ke PDG Pablo Kini, double ceinture, ye déjà, donc alobaki déjà ata 20 billets. Ye problème ya te, bato kaka badragon de la Monnaie, Serge Makila, ekuta asomba da billet. Mpo Villa Nova pena bato ebele batiaka bamakelele ke orchestre nanga danger, bato alar banini, ocomprendre? Mais naoloba no ke Villa Nova eza orchestre ekokai na CG Yves, CG Yves, billet na nga. Deux fois te, Yves. CG Yves, billet na nga. CG Yves Mbiyulu, billet na ngai. En tout cas, clin d'œil spécial à toi. Biso pena bato balongwaka Kinshasa, moto lokola Dragon de la Monnaie, Serge Makila, ye pena alongwa Kongo, afuta biyaki poto po asombaka billet ya Casino, azongi. Sikoyo baorchestre ebele batiaka makelele, mambo wana eyalaka te. Akokende nde akeye, akoti, azongi. Te, mais la majorité mpe mingi esalamaka na bainvitation kaka. Sikoyo ya biso basombi, Serge Makila na minute oyo, Serge Makila aza na video oyo mpena akendeki aosomba billet, akati mpena bale, bapesi ye billet. Ocomprendre? Donc ebele ya invitation ka nde tozoloba na yo awa, par invitation nde akei. Mais biso mpena mambo akosomba billet. Billet ezotekama kaka online, en ligne? Ah oui, bon, omoni. Sur place eza te? Sur place non, na minute oyo oteka ngo en ligne. Nde soki oke na bafnac, banini, tututu wana, babillet na bango ezali, bato baosombela babillet wana. Donc basomba babillet na bango, basomba ma mpo kala te tolinga sikoyo toanda opesa bao sikoyo avangu ya bilenge ya Zénith de Paris. Yango wana tolingi baswisa no mambo ya billetterie, après ale tokokota sikoyo na mambo ya Zénith année prochaine. Donc voilà. Est ce que na mois oyo totikali nango ya juillet, Si, si. Fabrigas azo penser ko se produire na baconcert quelque part te? Donc tozelaka, tokangaka motema, tokangaka ntima ti le 31, ou bien baconcert mosusu eza avant tokóma le 31 août? Ah oui, soki otali Villa Nova, Fabrigas naloba aire nyonso asalaka makambo ndenge ya omonela, ndenge aokanisa. Tona baproduction ebele oyo eyaki yaki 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 yaki, ye moko nde moto amonaki kabi te. Faut tozala focaliser na mambo etali Casino de Paris, Zénith, Stade de Martyr, on comprend. Mais d'ici là kala te da tolancer date moko boye avant goût, mais avant goût mpe ya Casino oyo topesa bango na les millionnaires, on comprend. Soko oyo wana okutama bato ya mbongo baoya. Eza chaque mercredi? Danger. Pour l'instant mpena chaque, Chaque mercredi na les millionnaires. Na les millionnaires. Toza wana, donc bato baya wana, bayoka kunga donc baya vraiment tosepela elongo. Donc Villa Nova eza orchestre oyo tobenga yango entreprise, équipe de rêve oyo motu to arêvaka abeta na Villa Nova, ocomprendre. Bato tu omona balaka na baorchestre na bango bazobeta, barêvaka orchestre oyo Villa Nova. Villa Nova eza goût. Nga nkoti Villa Nova, donc kucha mpona maestro Fabrigas kolongola biso mpena na baorchestre ya quartier, kokotisa biso na bavilla Nova boye. Donc faut kondima moto wa Fabrigas mo ya balabala ebetaka esika moko te, ocomprendre, balukaka. Moins de production. Moins de production et puis baproduction moko limité, ocomprendre. Mbala moko Villa Nova. Et puis elenge ya Villa Nova na osepele ya nini? Oye Villa Nova un temps, okuti mpena Villa Nova baotozwa trophée na Frima tant que meilleur artiste Afrique centrale. Ah oui, en tout cas, il faut féliciter Fabregas, hein, oui. Bazalaka deux personnes, ye na Fally Ipupa, mais toi na ba monsieur belé o babetaka tango. Belé o babetaka tango, ba ganga. Mais bazwa te. Ana ba relation aza na boya, aza na boya, mais azwa te. Petit lelo no azwa trophée. Banda carrière. Banda carrière. Na azwa Frima te. Na azwa Frima te. Mais il faut bobeta. En tout cas, ba communicateur ya Fabregas. Ba villageois oyo boza na bapage fan ya Fabregas, bobetaka se te, bozalaka fier na trophée wana, parce que toza na baartiste oyo basali ba 20 ans de carrière, 30 ans de carrière, batikala ozwa Afrima, parce que Afrima wana ezalaka ti bavie na biso mpe baosala baosala succès, ezalaka, mais bazwa te. Mais Afrima ezala nango, bazwa te. Donc voilà, mambo aboyama mfo kolobelaka maestro Fabrigas. Otali basortie médiatique pene eza mingi te, ocomprendre. Yango omoni biso soki olobi te, balobelo te, ocomprendre. Fabrigas a moto asali trop na mboka oyo, asali trop ya trop ya trop. Nayebi ke émission ya molai, tokolobela mambo ebele, ocomprendre. Donc faut barespecte moto oyo maestro Fabrigas tant aza guide suprême ya génération na ye. Donc yaza motu oyo apesa bato goût. Tobandaki ya kolongwa bien, ah? Ye moto apesa bajeune goût ya kolongwa. Olongwe mpe na orchestre, osali orchestre na yo mpe ekómi opeselo mpe mwa makambo, ocomprendre. Soki Fabrigas alongwaka Wenge Muzika Maison Mère te, bato ebele balongwa, bato ebele benge balongwa te. Ti lelo ndongo omona kaka bato balaka mopiku epa Wera, elinga okoma Wera, alinga okoma étouffé, parce que bato baleki ebele, baoko kolongwa te, ocomprendre. Nayeba toza makambo mabe makasi boye. Ezaka pembe nde Michete alobaka. Pembe na émission nde pape balobaka. Apesa gu po toyebi ke miziki na Congo esimbama na 2F, vie na biso DiCaprio na Ferre Gola le Padre, balaka bango. Bango nde bazwaka vision ya okende. Bango nde bazwaki vision ya okende. Après bango ya Après bango, F moko lisumu te ebimaki, Fabrigas Maestro. Yango mona miziki ya Congo toloba esimbami na 3F, ocomprend. Eza na K te, eza na H te, eza na I te. Ezaka na F. Respect ebele na bavie na biso awenge bango carré. Kombo nakoma Fani, nakoma kombo nini? Luka ata Fani, otia ata Fani. F ya matata. F ya matata. Oyebi korévéler ngele oyo mwa matata a. Deux fois te. Donc ba F kaka, ba F oyo babimaka liboso après F, F moko qui est maestro Fabrigas, amemi mbala moko pu as'impose, bato tu bala kobanga na nsima mbala moko ye yo asali eloko moko te, bakomi mpe komeka lelo mpe. Bravo, bomeka me bokopie na limemia. Ozolingo expliquer biso après départ ya Fally na Ferre, bamisia babimaka susu te? Babimaka. Parce que so tozwi neti départ ya Ferre, bakendaka groupe. So tozwi mpe côté ya Quartier Latin, Académie mpe ekendaka groupe, Fally akendaka ye moko. Ye moko. Après bango, bato babima susu te. Bato babima te. Après F eye kolanda. F moko eye kobima, ekoti na katikati sikoyo, afandi na bavie na ye, le Padre Fally Ipupa. Aye na nsima. Na nsima. Ye nde azogérer bango. Ye soki azogérer bango tout, bato tu baa na nsima, aogérer bango na domaine nyonso, donc na qualité nyonso. Ko bando tuna wana, ko bando otangela, aogérer bango na oyo, aogérer bango na oyo, aogérer bango na oyo. Fabrigas a guide suprême. Nayebi soki soki alongwaka te, bango tu balongwe na nsima yala. Donc na bahéritier nyonso. Bango tu, nayebi soki baza 3F, ocomprendre. H aza te, K aza te, ki aza te. Donc bango tu baza bato baye nsima, ye moto apesa bango goût. Ocomprendre goût wana ya kosala orchestre, babengo président, obeti pa album, ovoyage mpe na bamusicien. Fabrigas moto apesa bango. Donc ti bango baosala yango lelo, Fabrigas alekango ntongo. Donc leader ya leader na bango nde Fabrigas. Leader na bango Fabrigas, ye nde leader na bango, guide suprême ya génération wana tu. Ye moto akumbi bango, donc ye moto atia bango na mokongo mpe na saka amemaka bango, ocomprendre? Mpo soki mpe Fabrigas esimbaka te, me bato bameka te. Esimba te, bato tu nde balongwa te. Nde Maison Mère na olo bano elinga ozala étouffé. Elobi JC Mosuema, visa gratuit, elinga ozala étouffé. Donc ozali ke Wera alinga ozala atia lokolo bwa tuti moto. Kasi Schengen oyoka eloko. Schengen comes. Maison Mère enge ezala étouffé. Étouffé, nayebisi yo, na bato baye lisusu lelo. Donc na oyo akala, Weranga pema te. Wera alinga opema te, na biso Wera alinga bando pike bacrise pamba ve na biso. Étouffement eleki. Étouffement elinga koleka. Banga bando wela baposte. Wela baposte, banini yango. Bato bayaka nsima mpe bazanga mwa respect, baya bando. Make bino barespect bambata. Donc Fabrigas asungi e. Fabrigas asungi bato ebele. Yango fo bala na respect mpa na ye, bakopie. Oyo bango batala ye, batala Fabrigas, bamonake ça va, tolandaka ya lokolo. Tolandaka ya lokolo. Air Fabrigas alatisaki bato na monde ya Mado, bango bazalaki wapi? Oyebi ke ngai ateka ya Mado à l'époque na kati oyo maloba te. Ngai asomba ya Mado na Braza, nateka ya Mado, toteki ya chemise, toteki lirobe nango, toteki ya maputa. Or tisi moko eza ata na valeur te, mais à l'époque kaka mpo ezalaki ya Mado. Mais ko ezali mpe nkombo nango te, ekoma nkombo nango par rapport à ya Fabrigas. Alelamba elati kombo, ekomi ya Mado. Ya Mado, batutu bamolata ya Mado. Dona Karine na kati ya Bruxelles, ye kutu ya Mado. Donc ekoma lokwa, donc on dirait nayebi te, ocomprendre? Donc biloko wana ya biloko fo tolobelaka. Fabrigas aza moto oyo asimposa mpe so totie na carrière solo, Fabrigas aza na plus de 12 ans Ah bon? de carrière. Fabrigas aza na 5 albums à succès na mboka oyo, aza na batu badanger. Fabrigas lelo, Fabrigas acréa génération oyo na baorchestre tout eya na Congo nano esali yango te. So tolongoli bavie na biso oka bapapa Wemba, mpo tomona bimisa bavie Redi, bakester bauti wana, comprendre, ocomprendre? Tozwi Quartier Latin, abimisa musicien na ye, ozomona Dicaprio aza wana, malgré lelo akoma kolela bakoko ape na posa bakoko, ocomprendre? Donc voilà, ezaka maestro Fabrigas, ye moto acréa génération wana, ocomprendre? Mais vie na biso mpe le padre eza mpe so mpe Shikito aleki boye, bayebi ke oyo Shikito Makino. Makino. Ocomprendre? Mwana Jet Set. Ya Jet Set mpe ayebi mpe koyemba, mpe bayeba bango kaka na kombo te, na koyemba. Mpo mosusu mpa koyebana, ayebani boye na kombo, me koyemba ayebi te, ocomprendre? Siko Fabrigas acréa mpe na génération lelo oyo baomona ya Mbala, baomona ye aza nani, poulain. Ya Mbala. Ya Mbala nde. Ya Mbala bina file, ya Mbala ye wana. Oh. Kombo ne ya Mbala. Depuis quand? Oh, depuis Diego Milito, napesi ye mbote, mon frère, ye tobengana na bandoi. Depuis Diego Milito alaka président na bango, donc leader na bango na kati orchestre. Kombo ne alaka ya Mbala, kombo topesaka ye ya Mbala. Bango tuna ba Bodino. Bango nyonso. Sisi, bango tu bale bamusicien Diego na Ngengere na 2006. Tika boye. Oh. Eboyo oyeba yango te? Nayebi histoire te, mais Diego, oyebi ke Diego pa aloba ata asaka mabe. Diego alaka moto akimi ya banda kala. Bamusicien ya Diego, Robino Mundebu, Yambala Bina File, nani lisusu, banani misu balongwa longwa, bajairzino, bainzage moko akufaka na Matete boye, chanteur moko boye akufaka na Matete. Ah bon? Comprendre? Ye nde azali koencadre bango? Oh, ye nde azali koencadre bango te. Na 2007 Tutu Kaluji alongwe BCBG, ocomprendre? Ah, Dieu merci, lobi na ozala na Ngiringiri, baya ya ndenge ezalaka nde mpe nasala mpona Yambala Bina File, nde nasalela ya orchestre, ocomprendre? Ndenge ezalaki, ocomprendre? Siko Kaluji na nga eza siko lisolo ya yaya na leki, masolo ya famille, ocomprendre? Nde esali ke orchestre esalami, ba Diego Milito baye. Donc c'est un bon chanteur, hein? Vraiment na profité mpe Jolokis na mosika, ocomprendre? Donc Diego, nayebisi yo, R Kaluja atali, ah, o musicien ndenge nini aoyemba danger, aobina danger mpe abeta guitare kitoko. Yango Kaluja apesaki charge, abi kobanda lelo bamusicien nyonso ya bana, bana na yo, donc yo présent na bango. Donc nga nazaka patron ya orchestre, donc bango tunde babo ba bamusicien Diego. Donc si un Donc, problème, kombo, hein? Si un problème to question moko boye, kolunga koluka mingi kotuna nga te. Yamba Diego, tia na plateau, tuna ye mambo etali bamusicien na ye. Donc c'est un peu ça. Donc voilà. Dieu merci, oyebi na tatandaki yo te na makambo ya boye. Ke bamusicien na ye. Donc Yambala eza kombo bopesaka ye banda na Ngiringiri, kombo? Banda na Ngiringiri na 2007, kombo mpona na pia ye. Yambala. Bina File. Bina File, maestro kaka moto afula ye, apesa ye makambo. Azalaka nde Ba full boss, banani, alaki maestro. Yambala. Nyonso ahaki ne Yambala. Yambala, kombo ne mpe ya Yambala. So mpena oleka na nzela, obenge Yambala, aotelema oyambo mpena bien, ayebi ke yo oyebi ye mpena bien, ocomprendre? Donc voilà, Yambala. Donc baza bato moko boye, toalaka na bango bien. Donc yango mona mpe esala nde esala. Donc voilà. Mais lelo mpe to Bango wana banani so bayebi bango ke oyo Yambala. Mpona maestro. Maestro Fabrigas, bango tu wana sikoyo. Donc toloba le seul musicien apesi Werrason bakoko, c'est Fabrigas, hein? Ya Fabrigas. Oui. Bakoko pena oyo pena ya reconnu Nui eza Fabrigas. Ke banderole pene emataka, bato mpe babetaka mpe concert, babetaka mpe eza concert. Fabrigas. Lelo oyo Yambala aobeta so wapi, malgré mboka yango okende, nayebi yango te, ocomprendre? Mais namonaka ovoyage. L'œil du maître Patrick Beckham aobeta na Suisse eya le 12 juillet. Juillet. Le 12 Na juillet. Suisse, Ocomprendre? Aobeta na Suisse. Mais Beckham, mbongo ya promotion na ozwa te nde nini? Il faut ya na plateau, hein? Si, Il faut ya, il faut lobela concert na yo esala bien. Concert na ye, soki areportaki mpe date eza suite. Nayokaki areportaki. Areportaki parce que mpo alingaki début ya concert ezala Yambala mutu akobetele, alever le rideau. Sikoyo aya kotala lokola Yambala ndimi so azweli biso visa, problème eya te na orchestre na nga tokoya kobeta. Sikoyo amona bandaki su démarche mpo na mambo ya orchestre. Ya Yambala. Yambala Bina File, mpo akotisa bango mpe na liste. Donc nde Bakende. baobeta na Suisse. Ah, Yambala omata beti na misene yaka okita. Ale. Alekolo makambo ya Babandi. bandi. Donc mambo ya boye nde yango toolinga na Villa Nova na vie. Beckham, en tout cas na nzozela appel. Si, na famille nyonso eyalaka bongo. Loba vie na nga docteur Urbain Menace, na famille soki bandeko tu baza ya kokweya, yo Nzambe apamboli yo mati, fo ozalaka na souci ya kobenda bandeko no. Yango moni atalaki ya bandeko na ngai, nakotika bango nde bakwei Nakotika boye. Yambala te. Nakotika Yambala te, fo nabenda bango. Mais botangaka bato nyonso tu, botangaka Vibrator te, pourquoi? Te, ye azala lokwa aza te. Donc ye pena omoni ye ntina pena totangaki te. Aza Omoni te. koremarquer ke totangaki te. te. Botanga Yambala kuta agafelaka maestro, mais botangake quand même na liste ya bana ndako. Totangaka ye, mais ye pena aza te. Donc ye azala na bomoi. Azala te. Azala te na bomoi. Azo existe te. Azo existe te, aza te na mambo mpe natika aloba neloko te. Atika bato baosala makambo, basala makambo na bango, ocomprendre? Donc ye Eh. mwana Villa Nova te. Te, ye mpena donc ye aza te. Ye daa nalobi ke azala na bomoi, azala soki na lilita, ocomprendre? Trace eza te. Donc ye longole mpenza na makambo oyo. Nasepeli lisusu na likanisi mo Shomi na Ngweri Ndeka likolo azwaki. Ye mpe alobaki abi te, apansaki mpe na Bapakistanais, alobi ke ah, mais ndenge nini na Pakistan babetaka salle moko te? Apense na collègue na animateur nani pakistanais, apense na ye, alobi ah, lokwa no abeti ata asengelaki. C'est la Pakistanais Robinho? Bodino. Shomi mwana malamu apense mpe nalobi ah, mais ndenge Asa nini lever collègue na nga animateur, banda orchestre esalama, kaka tobwakaka nga ne bacri, tobetaka te. Asengeli epa ya patron, epa ya boss maestro Fabrigas, ayesi abi patron, est ce que moyen eza te nga na mpe natinda ata trois invitations apamba na Pakistan, nabenda ata collègue na nga animateur Robine na ata mwa deux musiciens, ata na garçon ya libumune na bina wana, tomema bango ata casino? Maestro Fabrigas mpe abaki te, oza mwana mayele wana, likanisi ya bien. Apense bien. Tokopesa invitation, opesa ye comme ça baya esala mpe bao bien na casino, mpo casino bato ebele, mokili mobimba ezala wana. Ah, donc baza parmi bato babeta balever les rideaux. Alever le rideau. Ye sikoyo moto abengi ye eza Shomi nde asengeli ye pa après. Mais sikoyo ya nani ya Mbala nde nani moto abule nani Patrick Beckham le. Donc Bina File, Patrick Beckham. Beckham moto abule ye ABC. Sikoyo Robinho, Shomi. Shomi nde moto abule. Aobengisa ye. Abengisa ye, aya asala ntango elomona casino, mokili mpe mona ye. Donc voilà, bana malamu Villa Nova, toalara mitema pete polele. Donc c'est ça. Donc bango tout wana baotala force eza ya nani, nde tololoba ya maestro Fabrigas. Sikoyo badevoir nyonso wana maestro Fabrigas asali, bango tout moto asali yango aza te. Mais pourquoi koyaka kokosaka bato, koseinventaka banini, neti kaka oza danger, banini osalaka makambo ya danger? Mais makambo oyo esalaka artiste bayebeka aza danger, ata moko oza nango te. Trophée eza te, trophée eza te wana, tube te, ena batube, tube oyo mpena na monde ebeti. Ya Mado etekama à l'international, partout dans le monde, bato balata yango. Oui, et puis artiste à deux pieds, osenti ke na barumba danger aza, mpe soko ye susu na bagénérique na ye biso yo komeka te. Mais soki otali bandeko na biso mosusu baza na baosala musique ti lelo, aobeta bagénérique, mais nano abeta générique te. Mpo okoloba na nga te ke baartiste wana nyonso babimi na nsima Fabrigas, oyo Fabrigas apesa bango goût ya kosala musique. Okoloba na nga te ke ata artiste moko ke oyo abimaki après Fabrigas na Wenge Musique ya Maison Mère aa na générique lokola Robo Nzele, eza te. Wana kunga na obenga ngo so tube Robo Nzele. Okoloba te kaa na générique lokola Zigida, okoloba te kaa nzoto aa na générique lokola Lokolo, nzoto eyebina te, lokolo eningana kaka, eza te. Omona bagénérique nyonso wana aza nango te. Donc bana badevoir ebele na place ya kolobaloba, baza bato fo baluka no baapprendre. Ocomprendre, bafanda, baraisonnaka mpena: ah, nde nini Fabrigas asimba nini, asala nini mpo asala makambo oyo asala na age ya Fabri? Et puis balobaka bala mikolo, mais est ce que fo yoka soni? Ce que yo oza mokolo ya Fabrigas, mais Fabrigas asali makambo oyo mokolo okokosala te ti lelo. Ocomprendre, sikoyo so totie tobi toluka mokolo nani mokolo. C'est te. Mais so mpe tozongi en terme du succès, eya mpe na bamusicien oyo basali succès bazali oyo, malgré Fabrigas aza guide, parce que explication na yo, moto aoboya yango aza te. Bato bokoma na bacommentaire te na parti pris, mamba balobi ya vrai. Fabrigas apesi bato posa ke nanga mpe nalongwa. Namoni Fabrigas alongwaki, esimbi. Soki Fabrigas esimba te, bato tu batikali banga balongwa te. Nde Maison Mère étouffé, tala bato, ocomprendre. Donc faut maestro Fabrigas na Donc bato mpe oyo babima na nsima mokongo ya Fabrigas basala succès au moins, wana kowanga yango te. Te, biso toza bato oyo tondimaka, toboyaka makambo kaka mpona koboya te, quoi. Ocomprendre, basala basuccès.